La Chine bana membre ba mama autorite boyebi euh, bato oyo babundisaka Carine kaka bao balia na ye sani moko kaka bao balala na ye mbeto moko kaka bao batambola nzela moko kaka bao bamata bamata voiture moko bao bato wana babundisaka Carine bango wana. But eza te ke bato ya étranger bauta na Côte d'Ivoire ou na Angola ou na Brazza ou na na Gabon ou na na na, na nini na, na je sais pas na na na, na mboka nini wana na na Centrafrique non eza kaka bato wana oyo babanda kotambola na Karine nde bato babundisaka ye bato wana kaka baoyo omoni basali liboke ya nzombo bango wana bango wana me sikoyo eloko nazosenga la Chine tozala nde tosangana ebele eh, la Chine Namoni mitema eza ya elembi bino pourquoi? Pourquoi mitema mitema ya biso eza ya kolemba? Ba misusu bazalaki pembeni ya Carine, ba misusu bazalaki kolobela Carine, lelo mitema na bango eza lisusu ya bien te, mitema deja ekiti, basa tala bosala ba faux compte pourquoi? Moto asalaka euh, asalaka faux compte mpo akende kobundisa ennemi ya Carine mais yo vrai mutu yo vrai chinois ya, ya Carine ozosala faux compte mpo okotaka na chaîne na ngai mpo oya koloba donc oza ya mitema mibale na Carine oza na mitema mibale moko na libanda moko na kati sikoyo bozosala ba faux compte mpo boya kobundisa nga ça sert à rien toza wana mpo na Carine Toza wana te po tobunda entre biso na biso. Mais après sikoyo binemi wana bayaka awa bayaka kobundisa Carine sikoyo bolobela bango nini? Boko encourager bango? Hmm? Nga ntango nalobaka likambo ya te parce que naza hypocrite. Nga nayebi osala hypocrisie te. Nayebi yango te. Soki eloko esepelisi nga te nalobaka kaka na minute wana mpo nabosani na nga. Nakoki kozala te natia likambo na motema eh, non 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 non. Sikoyo toza na bato oyo bazalaka na mitema ya ndoki babotama na oyo balobaka poche ya kondu, eh, poche ya Congo bololo na kati ya, ya nzoto na bango na, na kati ya, ya, ya foi na bango babotama na foi ya bololo balingaka baninga babonga te balingaka te baninga basala likambo yango wana omoni babundisaka Karine Sikoyo na minute oyo nazo mona la chine nazo loba na bino eloko moko esali nga esekisi nga pe esali nga na kanda yo olobi ke eh, eh, soki mama na biso akufi eh, okozanga bisika kolala te hmm? Soki ma lolo akufi en tout cas ma, malo, malo, maloris repose en paix mama repose en paix osalaki epoque na yo otiaki nkombo na yo osalaki nkombo na yo otiki vraiment nkombo na yo na, na mboka oyo totikali biso bato tikali eza mboka na biso nyonso mutu moko akotikala eternellement akozala te biso nyonso tokolanda yo kuna ka mama donc sikoyo okomo eh, mame emili lelo na miniti oyo akomo oloba eh, nakende kovanda meme soki malola aza lisusu te nakende kovanda akende kovanda epa eh, epa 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 eh, e, marie bongola eh? nakende ovanda epa zengazenga eh, atikeli nga chambre kuna sikoyo oh, me yo okende ovanda su kuna ngai na vi na ngai yo ndenge ofinga zengazenga yo mpenza ngai meme soki tobongisi nafinga yo nakoki koyaka so na ndako ya motu wana te na vi na so nafingi mutu nakoya so na ndako na ye te nakolia mpe biloko na ye te tokozala mpe ensemble te kende esika nde bakotielo poison yango wana Yo ozomona yango eza lokumu ndenge ozoloba. Oloba ke Carine, Carine avanda na ndaku wana parce que ye akosaka ke aza yaya na ye, akosaka ke aza grande sœur na ye, akosaka yango wana mais yo ozokende na biti te ke okende oloba te ke oza yaya na ye, okende oloba te ke oza leki na ye ou nini. Mais oza zoba, oza vraiment zoba penza mama Emilie. Mama Emilie oza zoba la Chine bolimbisa ngai hein naza na méchant penza naza na kanda il faut naloba Mama Emilie oza vraiment vrai kizenga zenga penza. Ofinga mutu ti na ba broyo na ye, ba broyo na ye ya, ya, ya ba intestin na ye, broyo eza ba intestin na ye ko ya libumu. Ofinga ye, ofinga ye du tête jusqu'au pied. Lelo okoma oloba eh, nakende kovanda kuna par, eh, eza te parce que nakovanda nga nalobi te kaza yaya na nga mais ezokesana nini? Ezokesana na moto oyo ye kutu apesa ye, apesa ye babengaka nini, apesa ye honneur, hein? Karine apesa zengazenga honneur, aloba te ke aza yaya na ye te, mais aloba yaya na ye, ahonora ye, mais yo sikoyo nde osabola ye, osabola. Il faut ozala kaka kizengi mpenza, kizengi oyo balobaka numero 000. Yo ofingi mutu ti babroyo na ye, apo okomi oyo banakende kolia epa na ye, nazangi esika kolala te, nakende ovanda epa na ye, abombeli nga chambre. Oza vrai yeza, esika bakokanga yo kuna nde mpo zengazenga atekaka makaya, atekaka biloko ya mabe, esika bakokanga yo yango wana mpenza, soki ozoyeba te. Bino okanisi mbongo wana atindelaka bino ezalaka mbongo mpenza ya normal, parce que mobali na ye atrafikaka, mobali na ye aza moto ya, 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 ya bakope ya mabe, hein? Okomona ozolala kaka na butu boye baye kokanga yo. Mama, batela nzoto, okosala banani ba baprogramme te, oyebi te nini oyo Nzambe abombeli oyo na kati ya mai wana ntango okokatisa, hein? Oyebi eloko nini Nzambe abombeli yo te na Grèce wana, ozokatisa na mai boye, bato nyonso wana edindi na mai, oyebi te kosala nano baprogramme te. Yo na Marie, na Marie Laure bosala programme, hein? Bozosala programme ya vraiment Nzambe nde il faut pesa, il faut loba kutu nde na koloba eloko te. Nzambe ayebi eloko nini akosala, akosala na place wana. Oso osali ba programme, okovanda par-ci par-là. Mais Karine, Karine akosaki, azalaki mwana malamu, eh, la Chine, la Chine, boyebi ke Karine azalaki mwana malamu. C'est pas donné à tout le monde olobaki oyo eza yaya na nga, obimisa ye mokili mobimba, mutu wana ayebanaki te, oyebisi ye na bato, olakisi ye na miso ya bato ke aza yaya na yo. Nga na nga akosala eloko ya boye, mutu mosusu meme na mosala akoloba te, kopesa ye mosala te, aza yaya na nga te. Mais Karine asala yango mpenza, Bino vraiment boza compliqué, congolais, congolais oza ndoki mpenza, congolais motema mabe. Moto oyo asali eloko ya ndenge wana, bino bomoni ye mutu mabe, moto oyo alobi ke eza yaya na ye, mais eyebaki kaka Karine na kati ya motema, ayebaki ke eza yaya na ye te, mais apesaki ye oyo baloba ba galant, apesaki ye ba, amatisaki ye oyo balobaka pouvoir na ba épaule. Mais lelo bokomi oloba, bino bobalusaka kaka makambo. Hein, congolais, yo oza ndoki, mama Emilie oza satan, yo vraiment oza vrai satan numéro 1. Satan ya Congo ya ba chroniqueuse ezali yo mama Emilie. Oza ndoki mpenza monene. Oza na na Grèce, tika monoko, tika monoko, oyebi te nini ekobalusa yo na mai ntango okokatisa. Hein, parce que Grèce okokatisa na avion te. Okokatisa kaka na, na mai wana. Oyebi te nini ezozela yo na elima wana, mpo mai wana eza elima, elia bato. Mai wana emelaka makila ya bato, mai wana esengaka makila ya bato. Keba mama Emilie, oza vraiment satanique, satanique mpenza. Bolimbisa nga la Chine. Donc boza, oza mama Emilie, oza vraiment satan. Yo olakelaka kaka Karine mabe, Okomi oloba batindelo ma okozanga ndako te. Ah, yango wana motema na yo ezobonga te na ndako ya Karine, yango ozolala bapongi te, osisi kosenga senga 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 ba western yo ya ba, ozosenga meme ba 20 $, ba 20 €. Eh, mais mutu eh, Karine ata star moko atindela ye 30 € azali te, Yo baotindela ba 20 €, azotindela ba 20 € na ba 10 € mpo oya kokangisa, bafongola yo compte, bafongola, eh, la Chine. Boyoka, boyoka, en tout cas bolimbisa nga na kotanga nkombo na ye mama Emilie, nazobanga te mpo boba, ah, tolobela ye te. La Chine, désolé, adéconné, Mama Emilie adéconné, atangi nkombo ya Karine, yango nga mpe nalobaki motu akoattaquer Karine, akoattaquer Karine, akoattaquer Karine, akoattaquer ye. Mama Emilie, ozanga soni mpenza. Na Grèce kuna ozopiolola, ozopiolola lokola mpiodi azopiolola na kati ya monoko, na kati ya nzungu ya sauce ya mafuta mbila. Okoma oloba bafungoleli nga compte. Bino bolandaka kaka makambo oyo Carine asalaka. Bozala na ba creativite na bino te, bo créer eloko mpo bamona bino. Bo créer mpenza eloko bamoni ke bo créer mpenza. Hein? Bozalaka vraiment ba sans esprit, ba sans oyo baloba sans esprit mpenza ya bomoto. Yo olobi olobaka français, olobaka français, okataka kaka mot français, hein, tu vois, si je trouve des gens, mais si sa phrase mobima ti na suka. Sikoyo okoma oluka sikoyo stratégie ya Carine, balukela yo, basangisela yo, bafungola yo compte, batiela yo compte mpo ozwa ndako, kozanga ndako ya kovanda te. Ekomi sikoyo baluwela yo ndako, la Chine bokota makasi. Mame Mire akomi akoma bazwela atindi sikoyo bazwela ye ndako mpo ntango ako akatisa nao na mai, katisa nao na mai, kolobaloba omoni kolobaloba na obanda koloba deja na Kisasa yango ezodindisa yo. Me yeba esika ozali na Grèce ezali sombele suka bisanga, esika wana mai wana oyo balobaka ekomisaka bato na suka. Keba oya okanga monoko kaka wana ntango ozokatisa mai. Carine soki apesaka zengazenga kombo wana parce que aza mutu moko alingaka na ye koloba loba loba te. Bino nde bato bolobaka lobaka loba loba yango botikala ndenge wana. Yo ofingi mutu azanga mitsopo, yo ofingi mutu aza emoro, yo ofingi mutu aza kizengi. Lelo ozozela, nazozela, baozela nga kuna na kolala, batikeli nga chambre kuna nakende kolia biloko. Ozanga personnalité mpenza. Oza na personnalité te, oza vraiment vrai yeza. Yeza mpenza nde ba Congolais Brazzaville balobaka. En tout cas nayoki nayoki audio moko na mama moko boye. Botika na kofinga Congo Brazzaville, c'est trop quand même. Congo Brazzaville azobundela Ferre Gola. Congo Brazzaville azobundela Carine. Hein? Likambo nini tout na Congo Brazzaville. Yango bokotika Congo Brazzaville te sans botia ba audio na bino. Hein? Congo Brazzaville nde mutu nde mutu asimbi Carine na ba abonné ya Carine eza la plita eza Congo Brazzaville. Na otoyoka audio wana na musika. Pona nini? Pona nini Congo Brazzaville azobundela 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 Ferre Gola na Carine. Nini boye? Eza de ba star oyo Congo Brazzaville babundela. Ezali baza mibale te, bazali bazalaki 4. Ezali Papa Wemba, ezali Koffi Olomide, ezali Carine Mokonzi, ezali Ferre Gola. Mais nini pona nini bozoloba Congo Brazzaville botika koloba, botika koloba. Mais baloba te pona nini? Eza star balingaka, il faut batia munoko, il faut bakotela Ferre, il faut bakotela Carine Mokonzi. C'est ça eza bato balingaka, il faut bakotela Koffi Olomide. Mais nini na Congo Brazzaville? Botika na Congo Brazzaville hein? Botika nanu Congo Brazzaville. Makambo Congo Kinshasa ezosa bozomona yango te. Bomonaka oko bomonaka o Congo Brazzaville basala. En tout cas la Chine bolimbisa ngai. Nazoloba boye pamba te, nazoloba parce que nayoki mutu azofinga ba Congo Brazzaville parce que akoteli akoti makambo ya Ferre Gola. Mais non, akoteli Ferre Gola parce que aza aza fan ya Ferre Gola. Okokopekisa mutu te. Hein? Ferre Gola aza na ba fan partout, Carine Mokonzi aza na ba fan partout. Ba fan oyo ya malamu bino bokoma okanisa bango minoko. Bozo préférer Mama Emily afingaka Mama Charlotte, afingaka Papa Mokonzi, afingaka Carine Mokonzi. Wana nde bozo sepela na bango. En tout cas la Chine azo senga bino soki boza un pied libanda, un pied dedans. Bokotaka na ndako na biso, totika tobimaka na biso lisusu te. Bo se désabonner parce que bato bazo détruire tout à Carine. Bisika wana to bokende boza obligé bo s'abonner na chaîne ya mutu te po okende okende kotalaka chaîne na ye. Même sans o abonner na chaîne na mutu, okende kokota na YouTube na ye sans problème. Tango to s'abonnaka parce que tolingi nalingi chaîne wana nalingi mutu wana nde yango wana to s'abonnaka. Mais soki olingaka mutu wana te oza obligé o s'abonner te, okende na chaîne oyo okokota sans que ozala abonné kuna. Mais nayebi te soki bozo comprendre te. Bo se désabonner, botikala kaka kokende kaka kotala kaka sans abonnement. Yango wana bazoyeba bino parce que boza abonné kuna. Bo se désabonner, bokota kaka kotala kotalaka ba missile sans que boza abonné là, boza abonné kuna. Eza mawa trop la Chine. La Chine vraiment tozala bomoko. Tozala bomoko. Carine bazobundisa bitumba mikolo oyo. Bakaneli ye, bazokanela ye makasi. Eh? Boyoka ba audio ebimi kuna. Boyoka ba audio nde bazolobela ye. Mais Karine asa amati bitape, aza su na etape wana te. Mais biso sikoyo, Karine aza su na besoin ya korepondre te. Meme ntango boloba tokipaka tokipaka te, mais non, aza mwana motu, il faut kolobe ba, il faut en tout cas nga na lelo nalobi, lelo nalobi parce que Mame Emilie a dépassé ba limite. Mame Emilie a dépassé ba limite. Mais Mame Emilie keba na mai ya, ya lunda. Wana eza mai ya Grèce, wana eza mai ya lunda. Keba. Peut-être okokoma na, na France te. Peut-être okokoma na Belgique te mpo oso ozwi ba, ba, oso ozwi ba bisika na yo. Okoma oloba nakende ovanda na Belgique. Okende na yo olobi oza na mama na yo na poto. Mpo na nini okende ovanda epa, epa zenga zenga? Vanda epa mama na yo. Po olakisa Carine ke bino bato bolobi ke Carine avanda epa mama na ye te. Yo sikoyo oza na mama na yo. Kende to olakisa biso ke nauti, nauti na Grèce, naleki directement epa mama na ngai. Sikoyo okoma oluka, ah nazangi bisika kovanda te, nata otangi songolo fakala, songolo fakala. Vraiment la Chine, naza désolé hein, parce que naza monter na ndenge bakangaki video na nga, naza na kanda, il faut na se défouler. Hein? Il faut na se défouler, c'est trop, c'est trop. Boza motema mabe, boza ba ndoki, ba satanique. Bosimba ba magie pona kosala konuire baninga misusu. Bolinga ba bolama batu te. Bolingi ka boboma batu, bolia batu, makila eleka po bozwa ba succès. Mais batu misusu basimbaka bango te. Nasi nalobi kaka ezala qui que soit nayebi ye. Yo moto okomela ye nga olobaki na nga ah yo, mais kombo na nga eza Françoise nazobanga te. Nayebi obayi Françoise etika buzoba. Nayebi yo, nayebi yo mais opesi nga mawa trop. Mawa. Mawa. Osali nga mawa. Ba FBI na bino wana bozosala. Ozosala FBI na yo wana mais nakotanda yo prochainement, nakotanda yo. La Chine nasuki wana. Merci.